Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Okikole Kole kukongo ya mwenyika. Kaya tena mane mumbane. Mufuluza kanda ya Kongo. Mufuluza kanda ya Kongo. Ondita Kongo ya mwenyika. Kaya tena mane mumbane. Wana vita kukongo. Wana vita kukongo. Okiaje Ya mwenyika. Kaya tena mane mumbane. Kanda ya Kongo. Kanda ya Kongo. Otombe Ya mwenyika. Kaya tena mane mumbane. Kende kukongo. Kende kukongo. Ongumame Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Kimbangwe Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Ikwanda Bundu ya Kongo. Ikwanda Bundu ya Kongo. Kamatua Ya Kongo. Kongo Ungwame bundu ya Kongo. Bangala Bundu ya Kongo. Bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Karemba Bundu ya Kongo. Ongumame Ungwame bundu ya Ongumame Kongo. Kongo Ungwame bundu ya Kongo. Ongumame Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Matondo mingi matondo mingi bamama batata bandeko bolimbisi bolimbisi bamama batata bandeko losako pe bayenge bambote na bino banso bamama batata bandeko bana lisanga timati balandi ya Congo bololo balandi ya 3x2 be radio kacho papa.com tala biso anto yeli susu na tongo ya lelo bamama batata bandeko pourtant il permettre biso po ete tokoka solo pena tuka koya na tongo ya lelo en tout cas ezali mokolo mwa mibale ya mposo mokolo mwa tuku mibale na minei sanza ya sambo mobu ya koto mibale na zomi na mwambi bongo tokomi na ngongo ya mwambi na minute tuku mibale na sambo awa na kati na studio na bino studio na biso ya engunduka monene ya bakulu en tout cas Congo bololo epa wapi tomataka solo pena na ngomba ya Kailo Congo bololo ezali mono kisi boyebi yango très bien bakoko na biso batikelaki biso kisi oyo pona ete soko ozali na bokono ya malaria to ya songolo pakala okwa komela yango pona ete okoka solo pena kozwa lobiko kasi biso tozali na bokono na kati na Congo lelo oyo bamama batata bandeko pas seulement ke bokono plutôt ya malaria toza na bokono ya boyebi tolingi koyeba te alors lokola toza na bokono wana ya boyebi yango wana tuka toza kokoma ba abruti yango wana tuka bapaya baye kovandela biso na moto ya mboka baza konyokola baza koboma baza koassassine baza kodétruire en tout cas baza kopolue mboka na biso bamama batata bandeko alors esengeli boyebi kwa koya mpona ete tukwa kotelema mpona kodefendre en tout cas bituka na biso bamama batata bandeko bana lisanga atimati yango wana tuka lokola tozangi boyebi wana esengeli tolanda Congo bololo mpona ete boyebi ekoka koya bongo tukwa kolongwa na abrutissement wana bamama batata bandeko bongo tokoma bato ya solosolo ya kodefendre bamatuka na bango bamama batata bandeko. Alors yango wana tuka biso toyaka na kati na Congo bololo pona ete to pesa moko wa biso oya ye na ero ya verso pona ete
bandeko na biso bakwa kozwa bwanya wana de façon ke aboutissement wana bango bakota bakoma na yango po ete kwa kosila yango wana bama batata bandeko bana lisanga timati toyaka na Congo bololo yango moni bamosusu epesaka bango pasi mingi ayo mabimaka awa ma batata bandeko bakomaka solo pena kobela bakipelekese bama batata bandeko bana lisanga timati kasi ezali mono kitoko yango wana tozokenda soko na tongo na ngomba ya Kaila bama batata bandeko mpona nini kaka ngomba ya Kaila pamba te kuna ezali motane ya sainteté bama batata bandeko mpona ete kuna esika en tout cas bakoko bazwaka bwanya mpe mayele ya babena Congo bazwaka bwanya mpe mayele oyo bakotisaki yango solo mpena na mabota nyonso epo wape en tout cas biso banso tokomaki solo mpena na bwanya mpe mayele wana bama batata bandeko esengeli tozonga na esika wana mpona ete tokoka kozwa bwanya mpe mayele bama batata bandeko ekopermettre biso mpo todefendre bituka na biso lelo en tout cas bama batata bandeko tokokenda na série deuxième épisode ya ale a mama yemo ezali buku oyo le grand maître Fumama Dansemi akoma depuis mobu ya koto moko na kama libwana tuku libwana moko elingi koloba ete 1991 na ndenge ya babelge 1991 na sanza ya motoba yango na bandeko mosusu bazwaki occasion ya kotanga yango te meme ngai personnellement nazwa ata occasion ya kotanga yango te 1991 toza toujours na kati na mboka ya Congo bama batata bandeko mais tozwa ata occasion ya kotanga yango te yango tozwi connaissance na yango yango na biso tolingaka soki tolie biloko ya kitoko esenge tokabola plutôt na bandeko na biso mpe bakwa kolia elongo moko na biso ntango bokolanda yango alors ekopermettre bino po ete bokoka kosomba yango boluka yango place ezali bosomba mpona ete bokoka kopesa mpe bandeko gu ya kosomba lisusu basomba ebele mpo bazwa bwanya mpe mayele eza na kati wana alors bama batata bandeko bana lisanga timati yango nde tokoleka deuxième épisode na yango kasi liboso toleka kuna tokopesa bino information tozwi information wake non écoutez Bemba aza kokita na Kinshasa le 1er août. Le 1er août eza mokolo mwa misato nde Bemba ako tika mokili mwa mpoto mpona kozonga na Congo bama batata bandeko plus particulièrement na Kinshasa epai wapi en tout cas babenganaka ye na Hippolyte Kanambe jusqu'à ce que batindikaka ye solo pena en tout cas na nini na CPI. Alors voilà, Bemba akokita na Kinshasa le 1er août toyoki tozwi information wana bama batata bandeko donc na nzela ya Njili bama batata bandeko voilà information tokopesa bino yango wana deuxième information tokopesa bino tout simplement bama batata bandeko bana lisanga antimanti donc voilà ndenge toyebisaki bino na mokolo malobi ete Hippolyte Kanambe oyo abandaki kokanisa ete bakoyamba ye na Lorenzo alors akomi kogrince badan bama batata bandeko bana lisanga antimanti parce que Lorenzo amoni mosika alobi net tokoyamba yo te oza moto ya misala mabe voilà bama batata bandeko bana lisanga antimanti esengeli bana Congo bakwa kobengana obima na kati ya mboka wana alors tokozwa mokuse ya bama batata bandeko kasi liboso ke tokoka kokota na deuxième épisode na biso tokoleka pe na Congo die tokendaki na bashive ya le grand maître Fumama Dansemi toke kozwa Congo die to 27-10 Congo die tokoto mibale na kama sambo na zomi oyo tokotia biso likolo na mesa awa avant tokenda na deuxième épisode na biso ya ale ya mama yemo alors donc totala maye oyo le grand maître akomi kuna bama batata bandeko bana lisanga antimanti titre yango ezali l'ordre du Seigneur. L'ordre du Seigneur. Voilà. Mitindo ya mokonzi. Voilà. Kasi liboso tobanda nyonso wana tokomeka na koparafe mwa moke bama batata bandeko tomeka nano komelisa Congo bololo pe koalerte bandeko na biso ba Congo. Faites attention. Nous sommes à l'ère du verseau. L'ère de la vérité a déjà sonné. Et l'homme qui incarne cette vérité, c'est Fumama Dansemi. Libanda ya Fumama Dansemi, ozana yo vraiment libanda. Alors, l'instrument où ezako incarner cette vérité, instrument wana ya Kwatulendo, ya RD Verso, c'est Bundu dia Congo. Libanda ya Bundu dia Congo,
ozali moto te bamama batata bandeko. Nakorépondre pasteur oyo na kombo ya Diabanza. Nakotanga kombo na ye lelo parce que natanga kombo na ye te. Pasteur Diabanza oyo asali association na ye, hein, qu'on appelle Limousi. Comment on s'appelle ça? Limousi, c'est pas moi. Ça ne m'intéresse pas de ça, bamama batata bandeko. A créé yango alobi ke non, yango nde esali ke ekoka kosangisa ba Congo. Quel mensonge! Voilà la prédentaire. Moussala Bangwana Bama Tatabande. Alors c'est pasteur Diabanza à s'apprendre na Congo Bololo. Abi même, moto, non, ba yebisinga ike moto moko, azako s'apprendre na zo meso Congo Bololo. Ah, azana mongala. Abi, hop, mongala, hop. Bama Tatabande Kobana Lisanga Timati. Voilà un ignorant dangereux. Parce que ayebi ke mongala ke ko détecter ye pour alerter bandeko na ye ba Congo po ete bakoka kokenda kokota na zale wana te, piège oyo attendre bango te po ete bakoka kozwa ba ame na bango akenda koteka bamama batata bandeko bana lisanga tima. Si réellement moto babengi Diabanza pasteur ya bapaya, un christianisé, hein, soki réellement aza na amour ya bandeko na biso ba Congo et kalingi ba Congo babima na situation toza na yango lelo bamama batata bandeko. Alors pourquoi akoki kokenda créer un autre instrument, c'est-à-dire une autre association pour na koya koloba ke non yango nde koya kosangisa ezosangisa ba Congo. Ok, ba Congo bazali na une véritable association qu'on appelle Bundu dia Congo. Et Bundu dia Congo ezosangisa tous les ba Congo, les grands maîtres Fumanda Semazoroba, tout mon Congo et sikana ezali Bundu dia Congo. Et alors peut-être moto babengi pasteur Diabanza ayebi na été, qu'est-ce que c'est Bundu dia Congo? Lui pense que Bundu dia Congo ezali eloko ya ba Congo. Bundu dia Congo vide tout simplement lisanga, bundes, lisanga ya na tata nzambe. Lisanga na tata nzambe ya Pungu Tulendo. Parce que nzambe ya Pungu Tulendo epa na biso bangombe to benga kaye a Congo. Kombo ya nzambe ya Pungu Tulendo ezali nani Yavete ndenge ye christianisé wana pasteur christianisé azana lingomba bapaya, hein, ezali izovate, mais biso bakoko na biso nzambe wasali likolo na se, le tout puissant babengi ye a Congo. Ça c'est le nom ya nzambe ya Pungu Tulendo oyo akeli mokili oyo. Alors yo soko benga Zova ozana libanda, obenga nde boy oza libanda, o Shadari o Shadai oza libanda. Voilà bamama batata bandeko. Alors donc lingombo babengi Bundu dia Congo yango ezali instrument ya kwa Tulendo ya hero ya verso pona ete ekoka kote ya baimboka pote bafungola bwanya na bango bamama batata bandeko. Et cet instrument ya kwa Tulendo ezo permettre yo pona ete kwa komata la montagne de sainteté, c'est-à-dire pona kwa atteindre la connaissance divine, connaissance ya le Seigneur à Congo. Instrument wana ko permettre yo pona kwa atteindre cette connaissance ya évolution spirituelle na kati ya mokili oyo babengi yango Bundu dia Congo. Libanda ya Bundu dia Congo uko ko atteindre, uko ko mata, uko ko sa l'évolution spirituelle na yote. Mama batata bandeko. Okoki komata montagne ya Kaila te, ya montagne ya sainteté te, pona ete oko atteindre, n'est-ce pas, connaissance divine. Cet instrument qui nous enseigne ça, ezali yangwana. Et que fumu manda ensemi, ou ezali le fondateur ya lingomba wana. Donc azali un leader incontesté ya ba Congo. Parce que ba Congo bapesi nzoto, bapesi corps physique,
et l'esprit qui est en na fumomanda semi eza ba Congo bato bapesi ete ezali ya tata nzambe ya pongo tulendo et qu'il est venu en mission ezali pona kokangola la race bantou et c'est pour cette raison il est un leader incontesté il y a ba Congo et il est le leader incontesté il y a toute la race bantou parce qu'il est le chef saint de la race bantou. Qui dit la race bantou? Okuta na race bantou bama bota ezali ebele okuti bangala okuti bangombe okuti bamongo okuti batetela okuti baluba okuti banande okuti balokele okuti babembe bafurare okuti solo pena bakongo na kati okuti donc de multitude ya mabota et lui est le chef saint ya mabota wana soki lelo bamareste ya mabota bazotelema te mpona ete bakoka koembrase notre chef saint de la race bantou parce que baza na kati na boyinga bayebi te mais le jour oyo bakososolo lokola biso boye bambota bope bobala vitesse oyo bango bakoleka ya croisière ya kosakana te mpona ete bakoka kotelema elongo moko na le grand maître Fumomanda Nsemi. Alors yo pasteur Diabanza oyebi no makambo te parce que oza no christianisé. Qui dit christianisé? Christianisé ezali moto oyo noir oyo balongoli ye bonzambe na ye bakosi ye bonzambe ya bapaya. C'est-à-dire akomi na ye aveugle, akomi na ye na abruti. Alors pasteur Dianzinza c'était un abruti. Azali abruti, azana ye na connaissance wana te ba batata bande bana lisanga timata. Bon, yalobi bon a créé association wana ya ba vautour pour na ete asangisa ba Congo. Faites attention ba Congo. Faites attention. Bozali bana étiqueté, bozangi association te, ou ezo sangisa bino nyonso te. Bundu dia Congo ezali association ezo sangisa bino nyonso. Ba Congo na kati ya Katsopa kati pe na mokili mobimba. Et bundu dia Congo ezo sangisa pas seulement que ba Congo na kati ya Katsopa, mais toute la race bantou na kati na Katsopa ya kati pe na kati ya mokili mobimba. Alors sikoyo un aveugle lokola pasteur Diabanza akenda ko créer une association et a ko kosa bino na kati mobile na ezali intention na ezali nini parce que ce sont eza bato yo bazo lukaka ba arme na bino po ete basala commerce ba arme na bino po ba teka na libanda bofunga. Faites attention biso za lokwa ba toya ko alerter bino, faites attention. Yango moni azana di mal ya kokotsa ba oyo bazana kati ya bundu ya Congo na kati na ye parce que ezali impossible que azana kati ya bundu ya Congo oyo afungoli miso yazo amoni des intentions ya parce que omoni so ozana kati ya bundu ya Congo okomona intention ya mabe ya bato oyo bazana kati na bonzambe ya bapaye. Il est très difficile okenda kozwa moto azana kati ya bundu ya Congo na moi association na osali ozomona parce que ba comprendre des intentions parce que réellement so kolingi Fumomanda Nsemi olingi bana ya Katsopa olingi ba Congo yo ko créer cette association mosuté parce que okokota kaka na grande association to bengi bundu ya Congo ezali wana po koka ko militer na kati. Alors sikoyo ozo kima wana po kena kosala mo eloko mosusu. Quelle est votre intention, monsieur Diabanza? Christianisé. Un aveugle qui veut conduire les aveugles. Alors, Bakongo, faites attention. Bokeba, biso za lokola toya, toza kwa alerte bino. Ozomona, toza kwa alerte bino. Eloko eko bimisa bino na brutissement. Hein? Na ignorance autokota bin sonyon sur des siècles et des siècles, c'est Bundu dia Congo. C'est là où se trouve toute la vérité divine. Alors, ce qui est un pasteur
charlatan qu'on appelle Diabanza enga kosa bino esika wana parce que intention na ezali pona kosomba milimo na bino. Faites attention. Bama tata bandeko bana lisanga atimati. Botuna ye, mais pona nini yo ozo kota na kati ya bundu ya Congo te parce que ezali association oyo ya ero ya verso oyo ya Kwatulendo oyo eza kosangisa ba Congo nyonso pe la race bantu nyonso na kati. Pona nini yo ozo kota te botuna ye. Bomona boko kanga ye. Bama batata bandeko bana lisanga te. Boko kanga ye. Alerte bino. Na alerte bino. Bama batata bandeko bana lisanga atimati. Wazana mato ya koyoka. Ayoka. Wana. Congo ya bololo. Encore. Unième fois yang wana. Topesi na. Pasteur. Dianzenza pe to alerte. Ba Congo bama batata bandeko bana lisanga atimati. Toke na deuxième épisode. Ya. Ale ya mama yemo. Toke suko na mama yemo bama batata bandeko. Toke na mama yemo. Pourquoi ils viennent chez nous? Ponani e bazo ye panabiso. Banani wa? Ba évangéliste, magicien. Bato amisala mabi. Ponani bazo ye panabiso. Kongweza ko patoni. Parce que bazo ye panabiso, bazo ya ko sala ni intention na bango ezali nini. À partir du 15e siècle, les missionnaires chrétiens étaient les éclaireurs qui préparaient le chemin de la colonisation. Ils étaient des grands espions au service de la colonisation. Tout ce qu'ils disaient lors de la confession devant les prêtres était transmis au service de la sécurité d'État. Car les missionnaires chrétiens étaient et ont toujours été des informateurs des services de renseignement de l'Occident colonial. Il faisaient coûte que coûte, il fallait coûte que coûte contrôler les consciences. Même nos naissances étaient contrôlées. Nos maternités étaient contrôlées par des religieuses chargé de voir les signes qui naissaient avec chaque enfant. Il y avait question d'éliminer les âmes lumineuses qui venaient pour éclairer l'Afrique. Les instruments de travail de tous ces espions de la colonisation étaient la magie, la Bible, le nom de Jésus, Alléluia, Amen. Alors, pasteur Diabanza, je veux dire, pasteur Diabanza, landa sikoyo, na sikoyo, et sikoyo toyeko kundola, intention no ya mabe, ya koluka bozwa bandeko na biso ba Congo, po tia bango na zale na yo, po ete oluka aussi sabango melokota Congo bololo izo meliso pozwa lobiko pe ba Congo bakwa kolamuka. À partir du 15e siècle, na 15e siècle, alors sikoyo ba missionnaire chrétien, en tout cas bayaka bango bazalaka bato ya liboso bayaka na kati ya bamboka na biso pona ete bazalaki na bango ba éclairer po bandaki boko préparer en tout cas nzela pour la colonisation. Bango ba ye liboso na bubu lokwa bato baza na bolingo, lokwa bato baza malamu, lokwa ndenge pasteur azolo bakeno bango base bate ya bolingo. Bolingo lokuta ba tata bande. OK, balati na bango tout simplement poso a meme OK na kati baza ba loup. Alors bango ba ye ko préparer donc colonisation. Nyonso tout babandaki koloba soki bato bakei kosala ba confession na bango so okei kotubela, alors bango bazozwa yango bazo kopesa yango na bato ya sécurité na bango, sécurité d'État. Pomote ba missionnaire chrétien bango en tout cas bazalaki pe bazali toujours ti mokolo malelo
ba informateur ya service ya renseignement ya bamindele tilelo même na kati ya mboka na ozomona ndenge baminza bezali wana banini bamanguma ozomona bazokozwa likambo so yebake bake koyebisa omweka bake kokanga me ngai likambo oyo nayebisa kaka moto songo ndenge ekomi ya ndenge ni fungola miso batata bandeko. Alors mpona bango ifale kutke bakontrole conscience ya biso meme bana oyo babandaki kobotama batata bandeko bazalaki meme contrôler bana bazobotama bazocontrôler bango na bamaternité nyonso to ezalaki contrôler na banani na banganga nzambe mpona nini bango bazalaki chargé mpona kotala bilembo oyo bana bazala kobota parce que bana babotamaka na bilembo. Alors bango bazala kokende kotala banani oyo baza na bilembo ya bana biraka bana biraka ezali bana oyo bazala koya kolamusa kachopa bazala kolamusa bana ya kachopa ya kati bama batata bandeko bango bazala kokende kotala basigne wana bama batata bandeko na mwana nyonso. Alors mpona nini babandaki kokende kotalaka bilembo ya bana wana mpona nini soki bamoni ozala na moto na elembo mwana elaka mpona ete bakoka solo mpenza koelimine koboma baboma mwinda oyo eye mpona kopelisa kachopa ya kati mpe kachopa mobimba. Alors bainstrument na bango ya mosala ezali nini ya bato wana fo toyeba bibundeli na bango oyo baye na yango na kati na mboka wana ezali nini bamagie bible na maboko wana bibundeli na bango mpe na kombo kaka na kombo ya Jésus oko alleluya amen biloko wana soki bokei soki boyoki bango wana lelo oyo ezali nini bana oyo baza kodiabolize bango na kati ya mboka na biso Congo oyo baza bandoki bana wana baza omoni bapaster wana bake oyo aza na ndoki to délivrer ye tosala ye boye ale okomona le mosusu bana wana bazokufa si place omoni baboti babwaki bana na baba oyo baza bandoki oke bana bilaka. Alors bapaster wana bazali au service ya bapaya mpona kodétruire baâme d'élite na biso bana bilembo bango mosala na bango bazosala au service ya bapaya mpona kodétruire bana bilembo wana tala mosala ya bapaster oyo diabanza oyo bapaster diabanza oyo bama batata bandeko misala na bango yango wana omoni alongwe nao na kristianisme abino ezo marché te nakende osala association comme ça nakozala na sympathie ya bakongo alors bakongo bakoya kokota attendre piège po bokota olike bino otuna obi mais mpona nini okosala eloko puta bundu ya kongo ezali wana soki ngo défendre efumu mwandase mais kote na kati ya bundu ya kongo sikoyo azokima kuna po kuna bundu ya kongo ezali poison ya bato ya misala mabe bundu ya kongo ezali poison ya bato ya misala mabe yango nokomona mingi bakimaka kuna po bayebi ete soki bakei kuna lokola bazala bato ya misala mabe alors donc bakozala na esika te ama batata bandeko instrument ya kwatulendo bundu ya kongo. Aujourd'hui, beaucoup d'évangélistes et magiciens qui viennent chez nous sont en train de préparer le terrain de la nouvelle forme de colonisation décidée par les puissances occidentalistes. Alors, lelo ozomona ba évangéliste magicien wana bazoya na kati na mboka na biso lelo. Ezali po bazo ko bongisa deuxième colonisation. Yango omoni batie politique nambe po asalela bango mosala wana colonisation à distance. Alors, yango moni ba binzambinza etondi po elalisa bandeko na biso vrai pongi ya ba bébé. Mama tata bandeko. Po bayoka souffrance oyo bazo komona te. Po emema bango solo penana ko sila na kati ya mboka na bango. Comme par le passé, les instruments de travail des évangélistes et magiciens sont la magie, la Bible, le nom de Jésus, Alléluia et Amen. Lokola na kala toujours. Babibundeli na bango, kaka yango wana. Bible na maboko na lipeka. Soko moni kaka, moto na Bible na maboko na lipeka. Ekulusu ya monene,
senye ekulusu na kingo loba ye wana aye koluka ba ame ya bato akenda koteka commerçant ya ba ame ya bato ye wana moto amisala mabe kopusa na pembeni na ye te bango batata bana soki omoni ye kaka na mokanda wana magie eza na soki omoni ekulusu ya monene magie yango wana alati magie mpo amvute bino bango batata bana oyo kaka au nom de Jésus au nom de Jésus soki oyoki kaka bongo bango wana bato ya misala mabe bino mpe alléluia amen mawa. Que personne ne vous trompe. Ces évangélistes magiciens ne viennent pas chez nous pour des raisons de salut des âmes. Au contraire, ils viennent pour venir acheter des colombes des âmes, enchaîner des âmes, corrompre le merce, soutenir des régimes fantoches, aliéner les consciences et combattre les messagers de Dieu en Afrique. Est-ce que vous l'entendez bien? Alobi, motako sabino te. Ba évangéliste magicien wana o baza koya na kati na mboka na biso. Bazo ya pona raison ya sali ya ba ame te. Bazo ya pona lobiko ya biso te. Bazo ya pona lobiko te. Au contraire, bango ndenge bozo mona wana bazo epa na biso pona kosomba milimo na biso, kosomba milimo ba ame na biso basombi yango bama tata bango ba enchaîner yango bakangi yango soro penda na ba chaîne bakangi yango na ba chaîne bakangi milimo na biso ba chaîne bama mondo eza terrible ya bama tata bango bakangi milimo na biso na chaîne ba corrompre ba merce na biso bokoko na biso ba corrompre yango bama tata bango bayaka lisusu mpona kosoutenir ba régime ya maboma na kati ya mboka na biso ba régime dictatorial ba régime oyo ezali ata na ntina moko evanda na kati na mboka na biso te bayaka lisusu mpona nini mpona koaliene conscience na biso bama batata bandeko mpe kokombattre bamessager batindami ya tata nzambe na kati na kachopa mosala na bango bayaka yango wana bama batata bandeko bofungola miso bofungola miso tozokoba tozokende épisode par épisode allez à mama yem bokende na mama yem bodécouvrir vérité alors le commerce des âmes ndenge nini zando ya milimo batia kotoire ya badiama batia kotoire ya milimo bino bokanisaka kaka ke kotoire ezalaka ya badiama ya bamanganese ya nini susu ya ba or te commerce ya ba ame ya milimo ya biso mpe ezalaka mpo omona yango il faut ozala motindami amatata. La première catégorie d'évangélistes magiciens est celle de ceux-là qui viennent acheter des âmes en Afrique. Ils viennent faciliter l'implantation de nouvelles églises chrétiennes, sectes et autres écoles mystiques en tant que comptoir d'achat d'âmes. C'est pour cela qu'ils viennent, mais pour essayer de vous endormir et ainsi cacher leur véritable intention, ils vous hypnotisent en vous balançant des versets bibliques écrits Alléluia, Amen, au nom de Jésus. Alors donc, na ba kotoire ya wana batia zando. Na kati na mboka na biso ezali na bazando ba kotoire ezali wana. O bakenda koteka milimo ya baimboka. Peuple ignorant ezama wa. Alors première catégorie ya ba évangéliste wana ba magicien wana ezali ba oyo baza koya kosombaka milimo na biso na kati na Afrique na kachopa. Baza koya ko faciliter
implantation ya nouvelle église chrétienne, c'est-à-dire secte na école mystique. Pona nini? Po batia kotoire na bango ya kosombaka milimu. Bafandi wana baza na comptoir na bango oyo basombaka milimu. Bamama tata bandeko. Me bino bozo yeba te bozo tambola kaka bokola bayinga. Ah wana esika église wana atokenda kuna oke kokota. Ana bana no memi kuna kota boke kokota. Oke koteka milimu abana na bamama tata bandeko. Bakangi na basinga. Kekre. Yango wana bazo yepa na biso. Alors donc pona ete bakoka ko lalisa biso pongi pe na tango wana babomba ba véritable intention na bango o baye nango na kati na mboka na biso ba hypnotiser biso na makambo na bango ya ba verset biblique pe na ba koganga na bango wana ya alléluia amen na kombo na Jésus soko yoki kaka bato wana mam asimbi bibi azo pesa ko ba verset pour attirer yo bazana ba commissionnaire na bango ba évangéliste ba commissionnaire na bango ba bishop ba wana ba commissionnaire na bango. Alors bango baza okendaka omwana ka alléluia alléluia amen au nom de Jésus na bible na maboko ba commissionnaire ya ba évangéliste magicien. Allez bon bazuyo allez ukoti kuna molimo bakangi ekei komi mwimbo na kati na mboka na ba fungola miso. Alors deuxième point, les chasseurs d'âmes lumineuses ba oyo bayaka pona koluka milimu oyo ekangolama mawata tabandoko bana bilaka. La deuxième catégorie est celle des évangélistes magiciens qui viennent en mission d'espionnage à la recherche d'une certaine catégorie d'âmes lumineuses porteuses de promesses pour l'Afrique. Deuxième catégorie na bango na bayaka. Bango bayaka ba évangéliste magicien na bayaka pona koluka en tout cas, mission na bango eza pona koluka bato oyo bazali bana bilaka. Oyo bayei pona kopesa solo pena message ya libération ya bana na kachopa ma tata bandeko. Bango bayaka pona koluka bango bakangi bango moye bozwa message ya libération ezali susute mawana biso. Partout où l'évangéliste magicien raconte une pareille âme en Afrique, il tente de l'enchaîner et de brouiller ses facultés spirituelles par des techniques magiques de la veille sorcellerie occidentale. Partout esika bango balekaka soki bamoni kaka ame de lito wana mwana wana azali mwana elaka ale babifo kokanga ye koenchaîner ye po ete Afrique koka kopera moto te. Alors na ba pratique bango na pratique na bango ya magie pratique na bango ya magie wana mama watata bandeko aya na bondoki na bango ya mindele mawa. Pendant que vous êtes en train de danser et de crier alléluia amen au nom de Jésus, l'évangéliste magicien et ses esprits observent la foule et tentent de découvrir une âme lumineuse à enchaîner dans cette foule pleine de gens naïfs. Tango bino bozo bina. Alléluia, alléluia, bozo bina. Na kati ya foule etondi na ba naïf ba bolole ba kizengi. Botondi wana bozo bina. Ya fani wana azotala. Azo serve. Azo zimire. Azo tala. Azo bana bilaka bango kuna. Non. Eza lokolo ko no lukambisi na ibale tende. Obwaki ndobote. Mukilo eza matata sikoyo. Soki ba fungoli yo miso boye te ba mama batata bandeko. Oko comprendre ndenge ni. Yango na tango bana ya bundu ya Kongo ba telemaka ye pasteur dia banza. Albi no
balingaka bato mosusu te. Mais po bayebi misala na oyo ya mabe. Hein? Bano baza na kati ya bundu dia Kongo eza bana bilaka. Bano batangama. Mais sikoyo oyo ozali lu olati poso ya meme oya ko batama na sima. Mais bana ya bundu dia Kongo bako découvrir yo déjà. Alors babimisi on a poisa. Bon bazo landa wana parce que baza na kati ya christianisme baza na bango ba christianiser. Bayebi te. Sikoyo ozomona ke non bana bilaka bazande na kati ya bundu dia Kongo. C'est kuna nde sikoyo koyiko kozwa penda donc ba amu elenda. Mais moi kokate. Maman tata bande. Tokoba. Soutenir le régime fantoche. Bayaka pona ko soutenir ba régime ya ba barbarie, ba régime ya ba terroriste na kati ya mboka. Kola ndenge tozobunda leo na ba politique na. La troisième catégorie est celle des évangélistes et magiciens qui viennent en Afrique pour venir endormir le peuple afin de l'empêcher de se soulever et de renverser un régime fantoche qui traverse une crise. Alors on fait beaucoup de tapages chrétiens destinés à distraire le peuple, à l'empêcher de se concentrer sur ces malheurs de peur qui ne poussent se révolter. Se soulever et renverser le régime fantoche béni par les puissances néocolonialistes qui envoient ses agents du néocolonialisme déguisés au serviteur de Jésus Christ. Le christianisme devient donc une religion opium servant à endormir les opprimés. Voilà, maman, va t'attendre de comment on a dit. Donc, le grand maître fondamental Malobi, bayaka pona nini? Bayaka pona ko soutenir ba régime terroriste na kati ya mboka. Lokola ba politique kanambe wana. Donc, troisième catégorie na bango, ezali bato oyo bazali ba évangéliste magicien, bayaka na kati na kachopa pona koya kolalisa bana ya mboka pongi. Enfin que bon empêcher bango ba se soulever te contre ba régime wana ya ba terroriste. Ba mama tata bandeko. Ba telemate po ete ba combattre ba régime wana ya ba terroriste ezo ko traverser crise na kati ya mboka na biso. Ezali mawa. Alors que mingi na bango baza ko sala tapage oyo ezali pona mosala nini ya ko distraire notre peuple. Ko distraire notre peuple pona ete ba empêcher bango bakoka kotala pasi na bango te. Po ete bakoka ko se révolter te. Po ete bakoka ko se soulever te. Bama tata bandeko. Po ete bakoka ko renverser le régime terroriste Hippolyte Kanambe te wazo nyokolo bato lelo bama batata bandeko. Ezali mawa mingi. Pona nini? Parce que ba régime fantoche wana epambolami na ba paya na ba Louis Michel o batie bango na kati na bokonzi wana bama batata bandeko. Alors donc baja wana ba néocolonialisme o bazali déguisé na kombo ya Jésus baza ko nyokolo biso bama batata bandeko. Omoni kuna kati ya mboka te ndenge ba mangombe tondi pona kolalisa bandeko na biso pongi. Et bato wana nyonso tout bazali sponsorisé, soutenu par bapaya po balalisa biso pongi po ete to se soulever te contre le régime terroriste Hippolyte Kanambe. Bama batata bandeko. Alors le christianisme est comme donc une religion oyo ezali o piome ya baimboka pona kolalisa bango pongi. Ezali mawa mingi. Ezali mawa. Omona ate bango kuna kati ya mboka kaka nzambe akosala. Nzambe akosala. Oleba se soulever
baza ko se soulever te parce que ba pasteur charlatan on a magicien bazola isa bango pongi. Voilà, tata bandeko. Combattre les messagers de Dieu en Afrique, ça c'est quatrième. Moussana bango bayaka. Bayaka pas tout simplement pour na kosomba milima bato. Bayaka pas tout simplement ya kotala esika wapi bato oyo bana bilaka bazali. Bayaka pas tout simplement kaka pona ko soutenir ba régime fantos terroriste na kati ya mboka pe bayaka lisusu pona nini pona ko combattre ba messager ya Tata Nzambe batinda mi ya Tata Nzambe ya Pongo na kati na Katiopa. À chaque grand tournant de l'histoire africaine, Tata Nzambe ya Pongo, Dieu le Père Tout-Puissant, élève toujours des messagers divins chargés de réveiller le peuple négro-africain et de le conduire sur le chemin de la vraie renaissance spirituelle négro-africaine. Chaque fois que les mages des pays néocolonialistes voient l'étoile d'un pareil messager africain brûler dans le soleil, alors les puissances néocolonialistes déversent beaucoup d'évangélistes magiciens chargés de venir chercher ces messagers afin de tenter de les nuire et de manipuler le peuple afin de l'opposer à ces messagers divins. Et cela dans l'intention de faire échouer la mission que Dieu a confiée à ces messagers. Mission destinée à réveiller le peuple négro-africain, à les guider sur le chemin de la vraie indépendance spirituelle, économique et politique. Voilà, makambo le grand maître Fumandase maza komona yangwana. Mukanda le grand maître Fumandase makomana 1991. Bama tata bandeko. Na tango tozaki nano na kombo ya lokuta zai. Na tango wana bangwanda bazalaki wana. Les ngwanda baza ko enseigner la Bible. Ou azali pasteur. C'est un pasteur magicien. Pour bandeko, il faut découvrir. Alors donc, voilà. Moussala va passer un magicien, wana bayaka. Ils allaient donc combattre le messager à l'écran. Yanzambe à Pongo Tolendo. Bon, il y a très bien que dans chaque tournant de l'histoire africaine, Tata Nzambe à Pongo Tolendo, le Père Tout-Puissant, atindaka toujours ba messager na ye, oyo bazali na mosala yako, la mosabana na Katiopa. Et pour être bako mema bango na nzela ya mbotama ya bonzambe ya bana na Katiopa. Alors maintenant, chaque fois que ba néocolonialiste ba monaka monzoto wana oyo ese teremi na kati na Katiopa, alors bango basalaka nini? Bango sikoyo batinda kasoro pena ba évangéliste ebele baye ebele ba mama tata bandeko pona kosala mosala nini? Pona koya kobundisa soro pena message wana koya ko manipuler peuple pona ete bakoka ko opposer peuple na messager divin wana po ete peuple akoka koyeba messager wana te. Ndenge tozomona na les grands maîtres tala oyo bazo ko diaboliser les grands maîtres za bana peuple na biso banani basali ete peuple na biso a diaboliser motinda mi na bango ba pasteur magicien wana ba pasteur diabanza bango wana bato ya misala mabe mungu mokongo okende wana oza mokongo ya fungola miso te wafungola miso te bama batata ba voilà misala mabe na bango bayaka koya ko opposer peuple na messager wana po ete messager wana peuple akoma mungu na messager wana bama batata bandeko bana lisanga timati. Ok, messager wana ye pona ko mema peuple na ye pona ko guider vers l'indépendance spirituelle pour kangwa na biso na bonzambe na biso pe pona ko mema biso na indépendance politique et économique. Parce que avant to kena na indépendance économique et politique et sengeli to zwana no indépendance spirituelle
pamba te bonzambe oyo bandeko na biso batondi na kati na babinzambi ezali bonzambe ya bapaya. Alors yango te komema biso na kati na indépendance politique économique. Bama tata bandeko. Alors tosuka nano awa na suka awa mama tata bandeko. Cinquième. Donc canaliser les courants invocateurs africains. Cinquième. Baya kosala baya kasikoyo koya ko canaliser tata bandeko ba invocation ya bana na kachopa. Dès le début de l'ère coloniale, l'homme négro-africain est devenu un esclave chargé de travailler durement pour créer cette abondance auquel il est exclu de jouir. Celui qui doit chercher le bois, l'introduire au four et entretenir le feu qui sert à préparer ce pain dont on dit qu'il n'a pas droit de le manger. Donc, na tango ya kokonzama na biso na ère coloniale, moto moindo mwana somi ya mboka ya Congo mwana ya Kachopa akoma na ye moumbu. Moumbu oyo azali na mosala ya nini bama batata bandeko? O azali ya mosala na ye kosala nini? Ya ko en tout cas ko bongisa. Ko bongisa nini? Misala, kosala misala mebele pona ete bonere kokakoya etc. Kasi na misala wana azali kosala ya azali esprit na bonheur wana bama batata bandeko. Ya azali esprit na jouissance wana, na bomengo wana, na bolamu wana. Ok. Yende moto ifa kenda koluka ba koni ako akotsa mona fulu ako ko pelisa moto ko akopela pona ete bako akolamba mapa oyo bato nyonso tu bakoki kolia kasi ye aza na droit ya kolia yango te. Yo kendaka kozwa bakoni tia na fulu lamba mapa kasi yo oza na droit ya kolia yango te. Eza mawa mingi. Ngai nakenda koluka bakoni na tia na fulu olambi mapa ano ngai na lia te na vandi nzala. Oyo bozobeli ya ndenge nini bama tata bandeko. Dans le domaine religieux, on demande à l'homme négro-africain de glorifier les ancêtres des colonialistes et de réciter des prières dont l'effet bénéfique profite à moment 8% aux étrangers. Ainsi, les très puissants courants évocatoires africains servent à entretenir ces faits mystiques qui renforcent la vitalité psychique de l'Occident, d'Israël, etc. etc. Donc voilà, na domaine na likambo etali bonzambe, donc bazo senga na mwana ya Kachopa ete akoka kosambela bakoko ya bakolon. Asambela bakoko bakolon. Bakoko yango bakolon wanani. Donc banani ba Abraham, bakoko bakolon, ba Isaac, bakoko bakolon, bongo na bongo. Bama tata bande. Et alors, akoka ko recitaka ba prière na bango basala ba mama batata bandeko. Epa wapi ezala ta bénéfique na bango te. Ezali tout simplement bénéfique na ba paya. Yango wana en tout cas les très puissants courants invocateurs ya banana Kachopa eza ko entretenir moto mystique pesa ko renforcer vitalité bokasi nguya ya bamindele ya Israël. Tango bino uzako
sambela mpona Israel, bozosambela mpona bakoko ya bapaya ya mindele, bozopesa bango nguya, nguya wana mpe ezoya koya koboma bino. Biso nde bato tozopesa nguya wana baevangeliste magicien wana baignorant dangereux wana banoir oyo bakota na bisika wana bazokopesa bango nguya wana eza koya kodétruire biso. Bango batata bandeko tosuki nanu awa bango batata bandeko. Alors tokokenda na 3e épisode malembe bango batata bandeko. Oyo aza na mato ya koyoka akoka koyoka, mpe aza na molimo ya kososola akoka kososola. Voilà bama batata bandeko bana lisanga ya timati ale amama yemo. Voilà, ana mpona bandeko na biso baza na bosenga na kisi ya hémorroïde, tozozela bino bobenga biso mpona ete tokokisa lo ya 10 personnes mpona ete tokoka kotinda eya bongo bokoka kozwa monango boza nango na bosenga. Tozozela toujours coup d'appel na bino bama batata bandeko bana lisanga ya timati. Voilà, que le Seigneur Congo vous bénisse, bénisse le mandat en semi et bénisse la République fédérale du Congo, Ingeta, Ibobo et Ibobo.